Donc président soji babwaka nga na pe 25 000 dollars. Odi te mato odi te mato nga. Nabi. Nga mona poto na mbongo na botela minene neti flat hotel Hortense ya ngai. So nga nake kopesa mwasi na ngai kotala ya. Félicitations. Papa kowelela te. Kowelela PDG ya compagnie. Olinga owela mambo nde. Abenganilaka. Abeti makasi. Bébé, ça va? Déjà comprendre te mwana oyo aye na bato bapepaka weshi mbele moko tala tata oyo mbala moko elisa tatuye mbata ta mbala moko achakulela achakulela Tolataka boye soni ya nini? Tolataka boye soni mobala yo. Papa makambo ata jojo ngonda soki yango finga Mais vous vous voulez nini? Expliquez biso. Azala posa mona biso to ba vilain to nini? www.potonapoto.com www.potonapoto.com 3W poto na poto c'est-à-dire que toa na poto tokotikala kaka na poto avec Lamine Domvu eh babi moto epela eh moto epela na poto na poto kembo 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 alege mboyo lele kembo yo mama alege mboyo lele tobinelaka nkolo na hozana kembo alege mboyo lele poto na poto na hozana kembo alege mboyo lele. Everybody, let's go! Hey! Come on, let's go! Yeah! Come on, let's go! Pour l'envoi de vos colis, bagages et autres courriers express à destination de Kinshasa, Brazzaville, Pointe-Noire, rendez-vous vite. Biso toyali Inter Express Business. Totindaka ba biloko na bateau pe na avion. En tout cas, epa na biso ba colis esalaka 2 jours livré na Kinshasa. Enlèvement ofele. Donc elongwaka vendredi au plus tard mardi boza na yango. Petit colis. Elandaka na grand colis. Elandaka na bato. Pona na mabwanga na bibongisi eza te. Le transitaire de référence. Inter Express, la solution pour les frais aériens et maritimes. Ata oza na province nini, tokokoma kaka na prix moke. Pour les transferts de fonds, argent, rapide à Kinshasa, par l'intermédiaire de notre partenaire MoneyGram, Inter Express résout vos problèmes. Okotinda mbongo na yo na to moke. Toi biso na Inter Express comme ça. Inter Express à Paris. Donc président soji babwaka nga na pe 25 000 dollars. Odi te mato odi te mato nga. Nabi. Nga mona poto na mbongo na botela minene neti flat hotel Hortense ya ngai. So ngai nake kopesa mwasi na ngai kotala ya belle créature lokola yo, mwasi atonda nzoto tuka mama bota ayebi kobota. Nake kopesa moto misa Fab Gasa Bwako. Elsa yo nayebi yo mpe namonaka yo ba grandeur na ngai te Elsa. Yo oza motu moko fo napesa yo ba Fally Ipupa DiCaprio ba Werrason. Namoni kutu bango na niveau na yo te. Bebe omoni yo il faut pena nde navandeli na bule ngai hmm. soki bayembi else eza gaz te mpo nazwa chris brown bien miki minei bebe nga nayebisaka yo moni nga nde na lami dogo lami dogo apari bapoto na poto etuna ye oyo amelisa bango mpe matambola na car oyo président Donald Trump atambola na yango. Nalingi vraiment ya bolingo moninga nalingi vraiment ya bolingo moi biso kuna poto toprefera kobala bino basi basi na biso kuna bazala comportement ya elsa moninga nalingi nayeba vraiment na famille na bino bosalaka ndenge nini mpo mobali akobala yo na après nde omona nga boye na après en tout etake mobali. Nga mpe nazalaki wana lokuku se présente pa kofanda na baterrasse mpenza bien te mais comme olobi bongo fo nakende na son na papa ndenge basalaka soki ayebisi nga abonga na ye nayebisi. Avec 20 000 dollars parti kota ba papa, 15 000 kota ba maman, ça va. 20 000 dollars bébé. 20 000 dollars. 20 000 dollars. Bébé, c'est pourquoi ça boye vraiment. Nayebi te bebe nde eza boye na libala na biso invité d'honneur na biso ezalaka stress chic eta kwanza koya koya na bakwanza azopesa stress chic ya kozanga mais nabengaki ye na fixe na ngai na barelation mpe na nga nayebinga grand prêtre ya donc bino na bino bagrand prêtre bagrand prêtre oh senga mpe nakomi mwasa prêtre bon en fait lokola mpe koumela te flat na nga oyo problème eza te eza flat na nga na libre ovanda osala nyonso tokokende tosola ata na chambre tokende nzela moko. Yango likambo yo ofandisi ngai awa olobi te papa naza na eloko ya koloba naza na eloko nasolola na yo naboyi te oza mwana me tala baoyo nayebi te na balabala oyo baza kobenga bango bakanisi eloko moko baza kosala te bape futi surtout oyo tala jipe alati lokola danseuse ya pongole papa eh. Action. Tala lokola ba danseuse ya kala wana. Bongo ozo akufa kala seke oza na posa ngai akufa oyo ndenge okoma ofandisa deya famille boye seke oza na posa liwa na ngai. Akufi kaka likolo. Akufi kaka likolo. Akufa kala mikolo bongo oza tona obotami te. Solution ngai ayelaki ya boyokana bino te nakende na ngai kati. Bon, papa likambo eza. Papa, oyebi ke na quartier baseka mingi. Na famille na yo baseka yo ya makasi. Mais papa lelo ngai naye kopangusa yo mai ya misu papa. Papa na ngai natuna boye na famille na bino basala ndeni nango soki balingi baya kobala mwana. Biso na famille na biso eza eloko moko ya simple. Seke yo olingi oyela biso mobali. Mais kasi papa soki deja moto aye na lisolo. Tala omoni. Tala yaya na bino likanisa ye nango. Oyo yo bino mibale. Oyo atia suki lokola atia na mwana. Oyo lokola miyabel. Ata mwana ya vernier wa. Mwana ya vernier ata atia ye tui tui nanu te. Mais lelo eloko na je na esengo parce que okomi kotuna ngai makambo wana famille ote wana famille ote ti oloba liloba loba keba na yo moi je suis innocent te nayebisi yo moi je suis innocent ndenge otemi azalaka mokala motika non papa loba makambo eza très important mais so papa azoloba aza papa na biso mais ye aza mwa ata moko aloba pourquoi kotika ngai naloba mabe te likolo na yo. Bato baza komona ndele moto mpe mfuti. Tika babiloba lobo bota basi kitoko. Donc ye na mutu afungola porte. So ye na chance ya libala, soki sasambela Nzambe. Tala famille ya bano baza kosala unene, baza kosala unene. Oyo ya mwana oyo rb mama na kiedra aza mwana oyo aza kopesa lokumu na famille. Koma bino mokolo nini bokopesa ngai lokumu na famille oyo? Mwana oyo naza kobetela tolo lelo azwi likanisi, alobi te papa ngai nazwi mobali lolenge nini basalaka na famille. Ndenge ye azwi ndenge biso. Nye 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 loba likambo ya monoko na yo, yo kutu nalingaka yo te. Parce que libala yango elekaka boye na soni, mobala yango koya ale oyo aloba, oyo aloba vraiment pesanga nonu banene nyonso badetail. Ye mobali yango akoya mokolo nini? Papa, yo soki opesanga badetail ndenge basala mobala, bato aza na problème te, aza mwana poto. Mwana poto. Aza mwana poto papa, aza na bambongo na ye ebele. Bon papa, tokoma 5 veste. Okindoki eza nzambelanga yango boloko te wa bango. Tokoma 5 veste mpona papa. Yo oza korepondre yango identité komona yo oza lokola shaka kongo. Soki ozalaka kotambola na mwana na nga te, kasi babenga yo ndoki. Mwana na yo nga mona oyo bando okoma loba. Eza likambo eza te. Bon, mpona mobali na yo soki akoyawa, problème eza te. Mpona ntango aza koyawa, lupango eza bien te, baza kosatire yo, mo oza koyoka solo, eza kodegage ntina balabala, baza koloba na biso lupango oyo, lupango yango tolingi lupango ezala propre. Ntango mobali na akoyawa, toyamba ye, amona lupango na biso eza organise. Tout justement papa, ngai nazopesa bino mbongo mpo bainvite bakozala ebele lokola bamama Amanda la duchesse, baami dovo mokolo chaine wa poto na Tala, mama Amanda, tika ngai ye. Bastrada chike bakoya a baado kuna na Dubai, bavie na nga defa oyo bakozala. Ye strada yango yakoma wapi? Baza na Luanda. Mwana wana na bokoli asubi na asubi na na patelo na. Papa, naopesa bino mbongo, naopesa bino mbongo boluka deja moto abongisaka bawese wana to mobali nanga aza jika akoya ana bato ya malunga, donc nalingi bobongisa lopango. Ngai na préféré kozwa bato ya motuka wana. Yo oyebani na bango. Papa, eza deja mbongo oyo okoluka moto abongisaka bawese très bien. Nga aza na pire ve na nga abanda bulo depuis ntango ya Mobutu ti lelo. Bongisa na biloko no wana. Biloko na ngi esali nini? Eza bien te. Donc abanda boulot depuis sera Mobutu aza na expérience. Ti lelo aza na espérance. Expérience yango wana. Donc père, so tobengi bango mpena bakombolaka bango, bakucombola yango. Père, donc aza na espérance moko ya osala bageshe ndenge aza wana. Donc bango mpena bapamwanene bakateli lulemu te expérience. Nga na obala yo. Papa, mwana eloko ozoluka mpa na ngai na préféré nga babalanga vraiment moto aboye. Akoluba bongo te mpona nini? Tala lilateli na yo. Nalati mabe. Kopesa bango ata fois ata 200. Moi, mon problème eke babongisa lopango, mobali nanga aza jika, azoya na bato ya malonga, amidoko aza moto apamba pamba te. Ngai naza na kati ya ndako papa, so baye bobengi nga kaka. Moto aboye mpenza nga na kobala. Kilo baoya basala mpe na ndako yango solo mpe sele yo moko oluzoba yango tika baponda. Ebiso nalata na nga te ya lisumu, kolata boya lisumu tali nyonso boya bamata na couvent. Naza kotuluka na yo mokolo ya libala ya yaya na yo. Ngai nayebi bato bakosala makambo wana, bato ya kofilme na kobenga celebre de grand cameraman ya filmaka filme Jésus. Mais naza kobangela yo okoya na ngai bateri wana ya mompono wana ekoma malama, baza kofina ngai lisu tata omata punda te po bato ya minene bakoya. Invité na ngai eza Boris Bondo Mamanisa, eza mama Espeteta. Wana mibali na yo. Te, baconnaissance na ngai. Oza koya na baconnaissance mokolo nini okoya na mobali? Chantal Mbemba, Denis J akozala wana, Junior Kabana. Wana mobali na yo. Baza bato na baza kaka baconnaissance. Bajojo Yeti bakozala wana, bango tout. Nga bata solo, na bata solo. Ngai naza na bato mingi te. Komona wana, omonaka boye te ndenge omoni mobali a tokomoloba yango mwana yo manke nga. Nakobengisa Roxen Chingela, mwana wana abetaka na poto. Nakobengisa John Kipoi, wana baza bajoueur. Yo ozalaka bongo, soki omoni bango alobandi koleka papa cheme rouge, cheme rouge. Baba mi na nga ya WhatsApp. Papa, moi mwana. Yo omonoka bekope. Tangi, kope. Sepela. Mwana eza kope ye. Wena kope. Wena kope. Félicitations. Papa Kowele. Kowele PDG ya compagnie. Olingo wela mambwende. Kombono nani? Bon. Kope ye kope eza awa. Kopa 200 dollars. Yaka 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 yaka. Moi. Nobatela teinture. 200 dollars. 200 dollars. Lokola kope eza yanga. Tobeta nde tobeta. Deja toyoka ye te. Toyoka ye nanu. Mokolo entreprise papa. Bana mokolo entreprise atia bino. 200 dollars. Osala yango mpe fier. Nasala yango fier mpo na bino mokanda na leta. Tokopa ka 10% nde topesaka. Te to nazwa kama. Yo nde omelaka basolo wana boni boye boyebe ete bulo wana ya bulo ya pasi te nde nango moya monene naolia te eloko te libumu evimbaka mpo basolo ekoti bamelange ya basolution ya biloko entreprise na sibir alingaki yango eza problème te tofandaki wana na moi kutu ozwa ata kope ya 50 dollar te ye na kope ya 150 150 te na pire esprit totyo 30 yo amona so tobomana te yokela ata santa francima oui nakondi fort amela miliki boyaka monene tamela potopoto mpona sombelo coupe mpona change coupe mais afrika osakana biso te ta coupe abulo kope yango mpe esimbi ya wapi eza lupango oyo ezala na se kuna pere wana top pire ve na nga ntongo okotaka mama bosololi prix na mare mo aza na witi mikili mare mikili abanda tikene mwa mwasi tikene mwa mwasi motema mabe poko beteki ata 500 te bien akolinganga mpe ayo olongba kuna olingo obeta masolo ya mbongo oyo bani masolo ya bolingo zela nanu kope yango eza ka mosala azosala ya kaka mwana combien de poche combien de poche ya deux poche wa mosala na biso deux poche mosala moke kuta baye mosala moke yasala biloko ba 10 poche ozobaye babula ba 10 poche ba 15 poche biloko ba 2 poche olinga olelaka hémorroïde deux poche osepela te 150 dollars Je m'appelle Cynthia Kams et je viens de vous parler de la part de Sepela TV. Sepela TV est un décodeur ya bana mboka partout boza ba congolais de la diaspora osomba Sepela TV. Eza na ba chaîne ya Congo pe ya ba congolais. Que ce soit RTGA, que ce soit RTNC, que ce soit B1 TV, aussi Bundes Image, Genesis, Press Play. Donc ba chaîne eza ebele ya ba congolais pe ya Congo. bato ebele babengaki biso du nord au sud de l'est à ouest babengi biso babi bozongisa promotion wana ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit tovandi toyebi me ah ezalaki kaka promotion mais vous savez quoi tellement toyoki clientèle et puis souci ya sepela tv eza kosepisa baclient na bango babi non tozongela promotion ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit cette fois-ci juste pour euh, vous dire que donc le stock toza yango ebele te mais eza kaka limité c'est vraiment vraiment limité ozala ebele bobenga oya kosomba décodeur ya sepela tv bamaman esengo na bino mpe eza kuna na kati mpo bafilme ekozala que ça soit en lingala en français et en anglais bafilme bafilme ya banigérien ya bacongolais baafricain ya bamboka mosusu eza na kati bapapa tokanisi bino mpe totieli bino bachaîne ya sport na kati donc football 24 heures sur 24 et aussi pour les enfants bien sûr tokanisi bino mpe on a pensé à vous vous avez aussi les chaînes des enfants que ce soit en anglais et en français eza kuna na kati donc toute la famille de partout n'importe quelle génération bokosepela kuna na kati et aussi gospel évangile 24 heures sur 24 heures sur 7 bovanda mingi te bokanisa mpe mingi te mais contactez nous dès aujourd'hui dès maintenant kaka ndenge bozomona nga sikoyo boye bobenga numero botindela biso bacoordonne na bino et puis biso mpe totindela bino Sepela TV donc qu'est-ce qu'on fait acheter Sepela TV. Epoche wana eza ya baniveau na bino meakoyelanga ba 15 poche ah, biso biso Dada, dada, Antuka yango bato oyo bamindele oyo bazwi kaka bible batie bango na bango mundele oyo komona jean mundele yakobo mundele bible eza compliqué yezu yezu mwana na dawidi antuka yesu azalaka mwana na dawidi to mwana na nzambe bible vraimen eza vraimen lokuti oyo azalaki mwana jakobi jakob azalaki moto ya ekobo eh? ye na bible balobeli ye trop balobeli ye mingi mwana oyo mpe ayaki kozwa nga awa tukende na ye lusambo Rachel Kazala ah! mwana wana alingi makambo ya lusambo mwana wana kaka mpe na kokende katolike te sango mokolo wana liesi nga communion esalaki nga libumu bien te eh? Bonjour papa. Bonjour. Bonjour Mamadou. Mama na yo. Ah. Yo moni nga na Mamadou. Et papa limbisa ya azalaka na mwana kusiakana na ngai te komona te ndenge naza kotanga bible okanisi ngai naza mosantu nakotinga ngo nabandi kopinga yo awa pa bandi kolela ndenge babotela ya azaleki ya bob marley bonjour papa Francis, Francis, moi tu veux yango. Et toyebaka ma compagnie. C'est bon. Bon, père, bato yango nayebisaki yo bango ye bagrand boulonnaire papa ngai ndenge deja wana ezalaka na confiance ya mwana yo te ngai nalingaki nazwa motu me lokola eyebisi ngai alobi papa ngai naza na bato oyo basalaka mosala wana papa biso mo nde totemi Ça dépend. Eza total yango eza combien poche? Des poches, c'est la poche. wana mpona biso baélève président kuta eza ba 20 poche ya betama 70 poche soki bino botyela bango malamu banga mone na ba président ta 50 poche na obeta papa mwana na ngai aza kobala kala mingi te mbali na ye akoya ozwanta pare ko nakobenga no awa papa kolanda bango te papa pardon mwana aza koluka na finga ye francis papa te papa bakoyisaka na bomwana francis papa mwana te nana mwana nga déjà nga na mwana te na parent papa ya père bango wana ah oui abetaka yango donc pa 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 nga kuna osalekisa bango yo bino kokende kende lakisa ye atala nsima wana ndenge ezali ngai naza na mwana na ngai herve lupandiadi ye aza na états-unis soki kaka bosali mosala oyo ma nabakiseli bino mbongo nabenge awa basali yango nabenga mwana ye moto akopesa mbongo balia misuni te ver ver boye ndenge ver ver boye ndenge baosouffrir balia mi oyo ver ver boye ndenge pondu na pondu lundi pondu mardi pondu mercredi pondu jeudi pondu ndenge papa okoma mama tokeka Ver ver ndenge nini bo tete bomoni yango omoni yango papa yango olia misuni te pondu Francis tozosala bongo yo moto oliaka misuni bongo eza na sante mediocre papa yo nakobenga na yo papa ngai nga moto nakofuta mbongo oyo mwana eza na kati mwana ye nde motu akosala makambo. Elsa. Papa benga ye. Elcha, Elcha, Tiken. Tiken. Agene pétrole. Agene pétrole. Tiken. Agene pétrole na essence. Pétrole ezanga te. Tiken. Papa basala mosala kitoko. Toza baprofessionnalisme ya mosala. Ntongo. Bapesa biso bango metele toilette neti nga boye mopepi batoilette ya makasi. Mwana yeyo ye moto akopesa ngo. Bonjour madame. Elisha, bango nde butu bakosala mosala mopepa oyo président na bango L'exemple père, banda toyo mobutu pena kitana akamula pena tina se. Aolongola mai. Aolongola mai mais na mota. Vrai vrai. Pondu na pondu. Tala papa kosala yango mandamu. Akosala yango bien. Mandamu. Tala ngai nalingi eloko moko. Président, osepela yango. Yoka sourire ya mwana mobali mbongo esalaki Action. Papa ezalaki ONG na ngai naza directeur na compagnie moko nde Ya pépinière. pépinière mais naza ONG na na mituka naza bana oyo na bluetooth ya bapépinière oyo eza ndoto to eza réalité nga Hervé tozalaka mapasa tobotama 3 nga na eza jour jeko abeti makasi abeti makasi Bébé, ça va Déjà comprendre te mwana oyo aye na bato bapepaka weshi mbele moko baleko tala tata oyo mbala moko elisa tatuye mbata ta mbala moko asakulela asakulela tolataka boye soni ya nini tolataka boye soni mobala yo papa makambo ata jojo ngonda soki yango ofinga mais ozakulela nini explike biso azala mposa mona biso toa bavile Papa, papa, wajika butu ekopepa wese jika wajika butu oto nini obebisi ndoktologie obebisi ndoktologie bebisi doctologie obebisi doctologie akopepa tokate momo sesanga ndoka na nsima na bo nsima yo moko nsima yo moko kozwa bino tanga papa ye deyaki kozwa tanga ye osala na biso nga akende kozwa bango tosole na papa nga nde batika mobali na ye mobali aza pepe oyokisi nga soni nayoki soni liboso ya bandeko na yo Sudu ya ngai, sudu ya ngai papa moni yo. ngene kanisi ekoyela biso mobali sokaza mopepinie Omoni nzambe asala. Nzambe asala. Kaka na yo papa soni oyo oyoki kutu yango te nga nayoki invitation nga napesaki bato empereur jipe lumbala napesi jojo ngona invitation napesi flori fils de marketer camarade na yanik mbungu na brésil nga Mwasi mopepinier. Umone mpe jeune cheribe aza kutanga mpe aza kutanga mpe bakongo bakongo baya kokota mopepinier mopepinier. Oyokisi nga soni moko ofinginga, ofinginga, ofingi ngai elimero 00 ozwi, ozopesa ye honneur na façon nyonso. Bino mibale na na longwe bima na ndako. Tika ngai nekende, tika ngai. Oyebi combien de bato oyo ngai nabengi? Soki nete elve lupalialo aya kuta oza na mobali ya mopepinier, nete joki poi aya wakuta oza na mopepinier. Elsa, nakunia to eloko moko congisema kosemba te. Namamoni trafic place ememi ngai. Lelo papa nanga abengani nga likola mobali. Petre nasuka wapi? Nzambe na ebela bato nga napesaki bainvitation. Nzambe, nobima nani epa nino? Ari, Nzambe na ngai, Nzambe na ngai, bastratégique bakoseka ngai. Nobima nani nango pacibo pula? Nzambe, mama Manda apekisanga makambo ya batrafic d'influence oyo nayokaki te. Nzambe nanga, Florifise osalanga marketing ya makambo oyo nakufia anga. Lelo badesertenga na famille mpona likolo ya mobali. Balimisa ngai. Nzambe na ngai, nayini mibali oyo bayaka na maloba sukali na vi na ngai. www.potonapoto.com, www.potonapoto.com. 3W poto na poto, c'est-à-dire que toa na poto, tokotikala kaka na poto avec Lamine Domvu, eh? Babi moto epela, eh? Moto epela na poto na poto. Kembo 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 alege mboyo lele kembo yo mama alege mboyo lele tobinelaka nkolo na ozana kembo alege mboyo lele poto na poto na ozana kembo alege mboyo lele.